Sala, ba beza olila ba telefone wana ezala kati. Mwana yi biso doana pasiri. Mama mi ana bani bele, mama mi ana bani bele, biso doana pasiri. Sore asa ba besi ni akuma mama mi, ya sante, wabuwa mama mwe baby. Nani wana? Iye Rafi, Natalia na, le blues de star. Je suis venu à Florida. On a bien arrêté à Kofi. Ils ont passé. Fala dina la bana na ye. Eza pasi, mama za mama. Kofi ya mwana. Wana raison, hein. Mama za mama, ya zolo la ke. Kato we si, sa vale la rate. Baka li la, mama na mama. Asana li, bon ma peja. Totali ki sinjora. Ndenge a ya zolo la. Mama mi. Kamem ndenge bande ko basaki interrogation lobby. Balobi mutu nyons na sena tango oyo azanga ka témoignage malamute. Mutu nyons azalaka na témoignage oyo akoko. Ekoko za na bomongi na ye. Po muta bota makaka kate. Ke azala donki, Lucifer. Azala diabulu. Nenge ba NNDVD. Bozo sa elabe emiso na bino. To landiki sinjora. Talandenga azolela. Voilà, balandignons, volanda, cœur sensible partout, besoin mina monde entier, besoin gros bisous, ou tina cœur sensible, vraiment tellement allé là, bino ya trop, bino pe bolé la cœur sensible, bino nde makambo, mikolo cœur sensible, aza vraiment anti-insanité, anti, babi loba, anti, yaba anti ezaka bongo po biso nyo stuko ko za la basoro diongo te biso nyo stuko ko sa ila molili te ezana bato ba sa ila molili ezapena ba oyo ba ko sa ila pole net biso ba kia sensible vraiment toza toujours na mawa na ndenge tozali na ebembe munene matanga munene na kati ya mboka na biso RD Congo biso ba oyo to jija kana biso ba tute na sens ke ya sali boya zong si boya sali ba sali boye soko moni bande ko nyonso bazaka na bizaleli ya ko jije batuke ya sala ki boya ndenge zongi boye ndenge mama wana kufi ya Yesu ko esukele ndenge nini etala kaka ye muta simbaka ndeko yo tango yo zo jije ndeko tango yo zo jije mutuke aza boya sali boya akoko zala boya ko za ndoki eyo makambo yo sala kana moyi tina butu. Soki pe atobi ke to tchaba jimel na vi na yo, to bandiko kontrole mutema na yo, to bandiko kontrole vi na yo. O sala ka makambo ya minene, o eza ke, eza kutu tre dangere par rapport ya bato yo, boza ko inkrimine, par rapport ya bato bozo la kisa misapi. Ndenge mutu nyonso, o eza ke, a ataka ka mutu. Puisque babi mbamba la ba telefone se sombama o vandika bwe na kata nda kunona divan wana e beta phase ale mbala moko bandiko denigre mutu o ali azando ko ya za mutaba kise bongo yo yo za grand soro diongo ba yebi yo hein mais biso ba kier sensible to linga vraiment ko incriminer ba tout ke ba to na bazo sala bo bazo zong sa bo puisque na mokili penza mutu azali vierge azate. Na sens ke vierge na ndenge ya ki virginité te ya nzoto ya bo mwa si non vierge na sens ke o azali sans tache asala na lisumu te na mokili biso tuto za bat na masumu e pourquoi ko incriminer mutu ke ye asala ka boye azong sagi boye wanga na ki bana sali boye hein soki bo moni bat ndenge wana balinga ko incriminer batu c'est que bango bazali ba vrai sorodion ya liboso muta ko sabinote hein. Nde yango toza vraiment na pasi mawa ya komona nde kuna biso kisi nshora aleli mama ami vraiment zo mona tristesse vandi kati na mutema ya nde kuna biso kisi nshora mwana ya mboka
Basoro diongo bolo baki ke kolela ya kofi tata munene ndenge wana bolo bike kolela na ye eza nango ba bez. Hey! Antuka boza na mite mama be, eh? Boza vraiment na mite mama be. Non, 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 ce n'est pas possible. Oya kufi, azali mama kulutu te mama le kite, azali mama biologique. Mama biologique azaka pièce rare. Mama biologique na ba remplace kaete. Ndenge to bota maka okoko zana ba mama kulutu 4. Okoko zana ba mama leki 5. Soki mama leki mokwa kei, espesa kapasi oui. Mama kulutu mokwa kei, oui, espesa kapasi. Me ba mama kulutu batika lak. Me muto ba bengi mama biologique. Tangu akei, alimwe pona libela abu pia. Siko bino ba sorodiongo bandoki oyoboye na kati ya internet réseaux sociaux ya ko denigraka ba famille ya bato ya ko kitisa bato lokola ba kofi boza même pas atali tanga ya mayi na kati ya kopo na famille ya kofi ba vi na bino eza na delapante boza kutu même pas pembeni ya linza kata ya Didi Stone. Allez, vous avez audace, courage. Yako dénigré, maman, mon colonne, n'a koufi. Yako sala, émission, na kofi, olomide. Ndenge, makambo, botangelie. Aza, moutaba, kisi, moutundoki, yo, ye, soki, yasima, kanzou, soki, nin. Ye, bongo, yo, makambo, yo, sala, na boutou. Makambo, yo, sala, na boutou, yo, mokamto, yebi. Soto, bito, tchat, daba, kamera, penza, ye, soye, attendi, mite, mawana. Boza plus pire que Kofi Olomide. Ba soro diongo. Bande koto tala ande konabisu ki sinjora. Ndenga zolela. Yo mama yo oyo yaka na 23h58. O riska ki kutata vina yo. Yo kila kutata bana no mawate. E ye la poto moko ya soni ya salite. Bana oya yo moko teki molimo puna nini poto kaka. S'occuper les sous na kisi njoga sala émission loba ke azolela na base sala émission to chana na kisi njora to landaye. Tu m'as la poste de mon injura à Zolila. Njura, bonjour. En tout cas, ça fait mal comme je vous avais annoncé que Njura à Zolila, maman mi, la maman de Kofi Olomide, croix d'accord à man. Maman, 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 maman
Voilà, Balandinion, c'est un cœur sensible. Hein? Balobi, Kosana Kokufa, Oye Babanani, Oye Balinga, Konaba Oye Balinga Kaote. Soki totali na mukanda na Nzambe, na Romain. Romain tali sibiso, bolela na ba oyo bazolela, boseka na ba oyo bazoseka. Me ezali tango oyo Kofi Olomide azolela mama na ye, ba en individu ba antivaler. Ba antivaler oyo ezalaki ke, soki poto etombola ki bangote, na mabela ba koko ata mwana dezangutu ayebiete. Banti Valère, ne yango pe biso bata poto. Tu es stoppé nan. Ko tombo la batu moko boye bazakutu ata e bandeli ya souki ya Kofi Olomide, Olomide te. Bazwa pe parole balobi pe. Amen non. Yangwana Kofi Olomide, moutou nyos oya ko denigre yo. Na soki kuteza li kamu susu wana nga ebite na kocha mutute. Mutu nyonsu wana kwa sala emisyon. Ya mabe ndenge opedre mama na yo. Mutu tu kofini ozano oza kapable. Oza mutu munene na mukilio. Pen Afriki mobimba. Oza international. Na mindele ba ebiyo. Mutu nyonsu. Ata abatami soki na Bujumbura. Oh, abatami soki na ba peyi moko boy soki ya ba King Kong. Kuna. Kofi. Mutu nyons na potaza la kanabandeko. Na Kongo. Salamu sala na yo. Oye penze zali etinda mi ya kek sensible. Salamu sala na yo. Puisque belo komo na mangana ni ana poto ye moko tuma sebe. Ye moko dongo zomo na ke. Foye ne mo boulou. Bana basa san tata. Ye mo kout donki. Aza moutou mo kout donki. Via keba keba. Omona ba ou pe audace courage. Kofi salam sala na yo. Eh. Yo za tout est possible. Soko lingo sali kambo o sala. Soko lingo sali kambo o sala. Po moutou azo mo nenge ba mangana ni ba papala li ba kokala li. Ana poto. Ba koko lo ba kaka. N'importe quoi, n'importe comment, na makambu nyonso. Ce n'est pas ça la vie. Congolais ayebi ko respecte moutoute, Congolais pa ayebi ko respecte mi bembe ya batoute. Koufi la maman ou yo ka pasi. Ndenge sala kana moutema. Koufi la ndeko, koufi la moutou nyonso, ou asa plus cher. Omo na ndenge sala kana moutema. Mais comment on a le onangana ni obandiko tangela mutu mabunga na ina eroi. Obandiko tangela mutu mabunga na ina ngonga oi. Oyo penza oye zake mama na zana malili ya zana frigo. Na kwa benga binu kutu bakongole te matabisa bakongole. Bo wutana binu bamboka moko boebo mitia identia bakongole. Popo ya kwa kwa mbruye batu nakati ya kominyote. Bo ya kwa mbruye batu nakati ya sosete. Ale binu baki mbambala oye ya batu. Ale bozi courage. Ya ko sala emission bo bandiko detaye vi ya ko ya Kofi boye akenda matanga te soka kena matanga te taliyo soka kena matanga te oya moni peke Kofi lokola kenda matanga te yepe ayane pe na matanga ya mama mita kunda mana ye promise awat Kofi akena matanga te eh Kofi boye eh ye boye oya moni ka ke matanga te ya Kofi puisque ya kena matanga ya batute. Avant dina ye, ata ba Ivoirien, ata ba Nigerien, ata ba ndekonopsi ya ba Cameroun kuna, ba kole elisa ye. Po Kofi aza pli populaire na Afrique, eza kakande biso ba Kongolende to linga ka ete. Boni boyeko, antuka na ebisi binu boka la boka. Boka la boka na mga Kofi weke mima biso musika. Ngande na onsale miso weza aza mwana mboka bo lingo ya mboka. Après, il ni a ni erreur, ni ni na zola da logique des choses. Ce qui est le bo sasaye, boko linga bo bimisaye, ki diabolo nyo so eza katne o bino bo monak. Bo zela mama na kundama. Ata sima ya mikolo ya ba mwa.
Allez, on va dire qu'on détaille, puisque on a sans péché, on a écouté la maman Sainte Maria. Bon, c'est la ta. Pas pour le moment. Hein? Bon, on profite de la chaîne, et on a zanga, on a banda réseaux sociaux. On a banda, on a fongo la chaîne, et on a calamé. Bon, on a avancé. On a fongo la chaîne, on a kamata mi sapina, yo banda ko konte. Moi, on a fongo la chaîne, on a yaki mbambala. Tina siko. Banda ko konte, banda réseaux sociaux. Tina siko. O salim bambou la boni. Hein? Nga na, na bimaka kala na nga mwongo na sali chen na nga esala kaka. Ba 3 mois eko kufa sima na ngona kote na chen o boyebele na zalaka wana. Sima na ngona chen o naza oyo yeza bebe. Naza kaka na inane. Yo chen ne sali bambou la boni. E wumeli metala. Eza kwa vansete ba via malongate. Nga soki na komi na ba neo binu bo komi nango. Po bo komi na ba 7 ans ba 8 ans. Bando bo fungwa ba chaîne abino. Mais ça quoi avancer te puisque. Puisque bo leki mi te mama be. Bo ça quoi avancer te. Bino bo kansi ndenge bozo. O sale miso o tala mi 10 000, 12 000, 13 000. Wane za kote ala mate. Wane za kote ala mate. Puisque ba chaîne abino ese koubi. E komi ba 8 ans d'année, ba 7 ans d'année, ba 5 ans d'année. Ya biso ba kef sensible o esaka inane ya pamba. Na nukute koki bieme biente. Siko ya bino. Ngana tangu na sali 5 ans na chaîne na nga oyo. Nzamba ko tsalo boko na ko tsalo ko la bino te po boza mitema mabe ya ngombo za ko avanse te. Boko sala ba emission ba zo benga biso botala. Be emission pe na ba sali. Boko mi denigre na kati ya société. Batu ba lingi bino li susu te. Bas sangne bino ma bezo tambola. Mikolo tozo kende, boko mona ndenge boko koma. Po eza normal te, bino boka nisa ki bo sombi li kolona se, boka nisa ki bo lingi bo anvoute peple kongole, aza la ka toujou na ma bena bino, na ma kamo na bino. Banchor. Elobi mama moka alobaki, ndenge bozo fongola ma bulu na bino wana ya salite ya bo soto ko salaka ba emiso mpambala mpambala. Soki yo kufi, bana na yo, ba fongola ba champagne, bana na yo, ndenge ba kotika la wana. Ndenge ba kotika la wana, ale bato ba kozala na mokili baba na ko sala ba emiso ke, mama na boye mama, oko sepela na ngona na sama bele ubiye na kati ya frigo. Ndenge kutu bo sala be miso kansa kutu donki, ndenge mama kofi, akufi, liwa esa rete, yo mto sali, chen ya ki mbambalo ko kufate, yo mto sala be miso moke zanga mutuna makolo ko kufate. Ke sensibe toza ana? Toza ba anti ba insanite, toza ba anti ba ma fingalog. Point bar. Moi je suis ke sensible. Kombo na pona na tina kombo kitoko parmi batnyos ya réseaux sociaux. Kombo moko unique. Ya ona linga te ba baksa ona liboso mama kia sensible. Ya ona linga ba benga kaka kia sensible point bar. Po eza kombo moko ya pamba pamba te ba kombo na mina baki mbamba lo bo mitya wana. Bo pesa batu méchant. En tout cas, peuple congolais, nga suki a bo partager vidéo oyo, et ba sorodiongo, bo lo bana ki sinjora ki azo sala babez. Ba kofri doum, ba kofri kaput. Ça fait mal. Non, c'est calmé. Courage, en tout cas, courage. Bazota la haute, on a mon kilo, mon bimba, en tout cas, courage. Courage. Papi, tu m'as dit la nation, bazota la yo.
Maya William Shimba, Mama Emeline Zimba, tous peuple et des tours. Sigoyo Mama Oyo, Oyaki, Potona, 23h58. Loba lisusu ke kisinjio gazo sala ba bez ba kof kaput